Glorieuse Présence honorifique en République démocratique du Congo, dans la ville-province de Kinshasa, dans la commune de Maluku. L'homme de Dieu, prophète Ngonde Paul Dominique, visionnaire et chef spirituel de l'église de Nzambe, ainsi que notre maman Marceline Safala. Nous, fidèles de l'église de Nzambe de la coordination de Maluku, tous nos serviteurs et servantes, nos deux coordonnateurs, nous vous souhaitons la bienvenue pour l'inauguration du forage, œuvre sociale et commerciale partie 1 de l'église de Nzambe et notre merveille projet de construction du siège de Maluku. À vous, notre papa, Nembrala que vous êtes, nous vous disons un grand merci. Inauguration, c'est bon. Basali forage ekola komisama poso dependa papa. Na mosala monene ezali komonisama na kati na libota Maluku. Kamba libota, pambola bango, pesa kimia ete misala eyikana ekendese liboso. Nguya mosantu esalela bapona nyonso baoyo bazali disposition na mitema na bango mpona kosala na lotomo na yo. Nkolo, batela moko na moko, pambola moko na moko, esala etombwana ekendese liboso, mokano Tata ekokisama na kati na libota na kombo na Yesu Kristo na Nazareth, na ngolu mosantu libelibelaki na bomoi na seko. Amen. Kombo na Yesu Kristo na Nazareth. Omimonisi mingi, misala na yo minene, nakokamwa. Nzambe nanga, olingi mingi, esengo na motema nanga, esi pole ebombamaki. Nzambe nanga, olingi nga mingi, esengo na motema nanga, pole ebombamaki. Nabaye na mokili na bwanya, nabaye na mokili na bwanya. Nzambe nanga, olingi mingi, esengo na motema, omonisi pole ebombamaki na mokili na bwanya. Nzambe nanga, olingi nga mingi, esengo mpona omonisi pole ebombamaki na baye na mokili na bwanya. Elembo na monana olakisaki mwana na yo kala, ebelebelemi penepene, epesi kimia kati na mokili, olebelemi penepene, olebelemi penepene. Milimo olebele mipene pene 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 pene. Nakokumisa yo wana ezali ngai na bomona yo, nakokumisa yo. Nakotonda yo, nano ezali ngai na bomo, nakokumisa yo, nano ezali ngai na bomo, nakotonda yo, nano ezali ngai na bomo, nakokumisa yo. Amen, Bota. D'accord, merci. Amen. Vous progressez, namoni bafoto eza continue, osenga kaka Yawe asalela bino possibilité emonana tomata awa. Mais je suis content mpona komona mpe Maluku ndenge ezonikana mpe bozwi forage, eza mosala tata ezokobana kaka bino. Amen, Bota. Omoni ndenge bokendeki botongaki ndako ezaki inattendu, na courage na bolingo ndako etongamaki mpe bato bakoma kovanda. Il est aussi tellement facile que possibilité emonana tomata, mosala ekoba. Un jour nde tokoya koinaugurer malamu. Misala ya tata ezomonana, on est content parce que ndenge toleki mpe na Nsele, on dirait tobanda omona, on dirait église moke na Nsele, mais Nsele mpe ebandi koya na ndenge ye nazokamwa. Mpe kuna mpe ekomi 19 cellule, 20 20 cellule oyo babengaka paroisse na Nsele. Nsele pamba, 20 paroisse, mais c'est beaucoup. Bongo awa na Maluku ekomi combien? 17, hein? Na centre awa, malgré kuna côté mosusu baproblème ezaki trop, mais bango mpe bakoma koya kosambela liloba. Peut-être biloko wana po esila, po enyokolaka, ezobangisa, mpe bazoyoka mpe liloba. Amen, Bota. Vraiment, na façon tokutani Maluku, c'est de l'inattendu. Maluku mpe on dirait croissance de jour au jour ezoyikana. À part église liloba, esi église ya solo ya monene komonana na Maluku awa ekozala te. Baeglise mibale ya solo ekozala awa, à part liloba mosusu ekozala nyonso mosusu bozali komona bisalasala ya pa. Omoni mosusu bapasteur bayanganaki kuna, babi prophète aosilisa biso bandimi na biso nyonso, mais kaka asalaka publicité te, tokoma mpe na mur te po te balekaka bamona te, mais libota ezoyikana kaka. Libota Maluku, un jour bokozonga nsima mosika. Liloba ezali ku pembeni ya liloba ezali bénédiction. Ezala lokola nzete eza pembeni na bitima na mai, ekobotaka mbuma ntango nyonso. Likasa na yango ekokawuka. Nde mokona mondimi aza pembeni na loba aza lokola nzete eza pembeni na mai. Amen, bandeko na Kristo. Omonaka te so oza na liloba ozala toujours na esengo na esengo. So oza na kati ya liloba boye ekoma oyoka mawa mawa, keba banguna bando atteindre yo. Na liloba kotalaka te ke nga nazangi boye nga mawa, non. Biloko nyonso oyo eza na mokili eza ya tata. Tata abongiselaka bana na abombeli bino yango, bokozwa yango na moment opportun. Merci beaucoup quand même nde bosalaki mpe effort, boyaki na martyr na Sainte Seine. Mais nandimisaki bino nyonso boyaki, hein? Bino nyonso boyaki. Ah, yango wana botondisi martyr. Bon, to préparer année prochaine. Sainte Seine ekozala wapi? Wapi? Mega Church, hein? Sainte Seine 2025 na Mega. Malgré bagrade baza eza te, prépare kaka mwa kiti na yo omemango. Ata boza trois na ndako boyeka na misato. Malgré eza mpe place ya monene. On a quand même investi totonga Peter ndako ya monene ata ya 5 niveau ya bato 2000, hein, 280 000 personnes. Donc malembe malembe, toa na assurance que tokoréussir. On savait pas qu'un jour nasi na mokonzi apesaki liloba ya place ya malamu na elenge ya kitoko boye. Malgré toza na 5 hectare bapesa biso likolo ya ngomba wapi nazoyeba kuna te. Bosi bokoma kuna, bolonaka kuna, botya banini. Bon, na tokomi tomoni ata nzela mpona kokoma kuna te, ifale nakoma kuna. Nakobongisa mokolo nakoma natala qu'est-ce qu'on peut faire po tobanda mpe baekole na Matadi. Basi batongi école universitaire, donc ndenge batongi, j'espère que ndenge ebandaki na malu projet wana ekosila te mpona ekolungwa te mpona école, parce que école liloba emergeaki makasi, ebanda kocartonner mpe makasi. Malgré projet yango ondire elali, mais eke libela te, ekoya. Merci na détermination bozalaka nango mpona kolanda liloba, na courage bozalaka nango mpona kolanda liloba. Merci na molende libota Maluku bazali nango. On premier pas s'attendre ke na liloba na Maluku ekoyika na ekobota libota monene monene ndenge bozali. Malgré monguna atie miso bipai boye mpo un jour ndululu ya mabe ebima kotoyo, mais Nzambe na biso akosala. Omoni ndenge bozalaki na martyr, c'est vrai que mbongo babundisaka yango makasi. Bakanisi bino nyonso bolukaka baminerais. Est-ce bino bosi bomona diamant awa? Bosi bosimba or? Bongo cuivre bomona? Tolukaka kutu yango te. Biso na besoin na kwanga na biso na fufu na biso, mais bato ya mokili bazoyina biso mpo na yango. J'ai toujours dit que bafrère, Afrique ya ngele, Afrique ya mindele eza na kimia totalement. Tomona Bamarocain babundisa Baalgérien te, tomona na Batunisien babunda na Baégyptien te. Ndenge nini biso banoir tobomanaka poso kaka moko? Ah, c'est vrai, badesinaka Satan na noir, donc Satan batiela ye lokola koko na biso, toyebi mpe ye te. Baange nyonso bazalaka bamindele. Alors c'est vrai, lokola biso baafrique noire, ce n'est que normal tobomanaka kaka. Mais Congolais abotama na don ya koboma moninga te, abotamaka na don ya kozala ouvert envers moto nyonso, mais bazoniokola Congolais. Mpasi namona mpona kotala bato bazo se déplacer na Est, oyo amemi na mikumba na bana na banyama na bantaba, bazo se déplacer, mais ekosila quand? Gloire à Dieu. Nde bozalaki na Martyr, Exode 15 eyembamaka pamba te. Après Nombre 24 eyembamaki pamba te. Misala nango fe moi ebongo soki medite de mal contre peuple, ah, ekozala pasi. Yo ovandela okimia, me bazoméditer du mal contre yo. Eza lokola bapêcheurs, bambisi bazosaka na bango na ebale, pêcheur ate abwakeli bango filet wa mpe bakangami, me mbisi afingi yo te. Momoni tura liboso na bango ya nde bando yambela biso na mipiko ya bamboto na kati na kuna. Toliaka maboke te na yanga frate na église ya liboso nanga maboke, maboke, misuni na ndenge na ndenge wana. 95 tolia yango mpenza réglementaire wana. Balimbi oyo balobi prophète akolia, akotonda, akotika mosusu. Tobendi, tobendi, tobendi abi a bafrère bapêcheurs, nakoya na bafilets na kokabela bino na baboîtes. Komata na motoka bi nalobi na yo komeka te. Nabima un grand politicien, nasomba te mpola akangi maboko abi osomba kongo bafilets bakanga na ebale. Tika omoni yango, ebale mpe etombokaka makasi, evandi, evandi, emeli. Omoni etike epesi nga mpasi komona kote ya Kwilu oyo balumière ezindi wana, ka ndenge balumière ezindaki na kati awa, bato basilaki losilu. Balumière mpe ememaka bato na ndenge ya mabe. Est-ce qu'on peut pas changer? Bandimi avant mata masuwa, mais mata bidon ya 25 litres, kanga yango singa, kanga na loboko, ata bozindi, mais bidon ezosimba yo. Mais mpona tokendeke lokola bazoba na Congo, balumière ezindisi bato na Kwilu awa. Nayoki na mawa nga moko nde balumière awa ezindaki na bato bakendaki. Nkolo apesaki prophétie, toyeki topambola libongo, natala kaka makila ezotambola. Ntango elobamaki, babi bayebi teke Nkolo asololaka na ndeko na bino, ayebike makambo nyonso eyaka. Sikoyo nde nalobaka su te, mais kala ezalaki ezotangama kaka na tableau. Tableau emonanaka o Nkolo atangaka oyo tata apresentaka mpo na ye. Sikoyo tozalaka so na temps ya koloba te, po so tolobi oyo asali magie. Ese liloba eza na magie? Esi bomona nde na ye boye na ye nasinga na lokete yebisa bato ya mokili bozwa courage, boyebisa bango nganga oyo apesaki prophète Konde bakisi abima na télévision. Soki nganga te, bayebisa même na baanglais, bamagicien oyo basalaki ke prophète Konde azwa magie ya bango moko, bato babika, batelema na télévision balo défi ya liloba nde yango wana. Soki baza ata 1000, batelema baloba, me bayebeke ekotikala komonanaka liloba oyo ewuti na likolo. Frères et sœurs, Nzambe alingi bino makasi kaka na poso na bino abimisa makambo eleki kitoko koleka oyo motu nyonso asatandaki nango te. Na bafamille nde ozolia misuni te, babi okomi ndoki. Or donc bango bazokata kingo ya ntaba nde basaint, oyo bazokamola kingo ya soso nde basantu. Me yo oboyi komona liwa ya basoso, okomi ndoki. Me bachange boye ndenge nini? Me mingi na bafamille bakende osamba epa na Nkolo. Yebisa me tobanda kolia na bino ensemble, nga ndenge na longwe soso tobanda kokabola bato 6, sikoyo bino botikali 5, bokabola biteni minene. Ngai nazonga nanga na pondu. Pondu so balambi bien, ezalaka na goût. Bomatembele bao bachauffe, basali yango na mosala, basali eleki biloko nyonso ya mokili. Eloko ezangi elengi ekoliama. Donc bao bazolanda volonté ya Yawe baza bato tellement béni, mpe baza bato bavandaka na mokili oyo te. Kolala nyonso bokomaka kuna, milimo na bino eza ya likolo. Na ntongo ezongi, bamoni moto na ye, bayebi te ke baza ba intouchable. Peuple mis à part. Bo bakoyokela bino zuwa, etali bango. Bo bato ya jalousie contre bino, mawa na bango. Salela Nzambe na yo, Nkolo ayebi. Amonaka bino, ayokaka bino, azalaka na bino elongo. Amen, bota. Je voudrais qu'un jour soki bazosala barrière, mais batia ata mwa bibende epanzanaka te, emwanganaka te, batia ata bibende ya makasi. Na kamwe barrière moko namoni na libongo kuna, tala épaisseur ya libaya, mais kobatela bomoi ya bato koma batia te épaisseur ya mabaya boye, boye noki te ezala kilo, mais milimu na bato oyo namoni na Kwilu, nga mona ata na télévision pene nakima mbangu, nakende obimisa bango na ebale, mais koma bana bakonager? Plus tard bandi bochanger, bolukaka ata sauvetage. Ozomata na baliniere, lata sauvetage. Sauvetage ezalaka combien? Sauvetage ezalaka combien? 21 000, mais 22 000 pamba. Batela bomoi, koyokaka soni te, somba sauvetage. 22 000 eza mingi te, eleki bomoi na yo te, s'il vous plaît. Mais jour je vais demander na autorité ya l'État bazwaka décision, sauvetage ezalaka na babaliniere. Soki ezwi tane ke bato basomba na basauvetage, batiela baclient te, bandimi komataka pambapamba te. Eza eloko ya kotambola nango te, po commerce basalaka na baliniere, est-ce bazwaka bénéfice ya 500 000? Bénéfice ezalaka combien? Bamillion mpona babénéfice, mais molimo, bomoi, parce que oyo bazindi na Kwilu, bazindi bakeye. Mieux vaut soki okoki sauvetage te, bidon ya 20 eza combien? 8000 pamba. Bidon wana, so okangi singa, okangi bouchon, soki ata ebaliniere ekwei, yo okangi bidon na yo, oza likolo. Moyo ozinda ezalaka mpasi. Banimi mpasi ezalaka na motu, ndenge bato wana bake bazindi bango nyonso. Na motema natuna, ata bandimi bazalaki, ata soki bandimi bazalaki kuna, eza mpasi. Heureusement toyoka batémoignage, bandimi babikaka. Nkolo azalaka na modèle nde abimiselaka bandimi. Mais ceux qui sont allés, bao bakundami, bake pamba na ebale, ça fait mal pour vivre ce genre de truc. Donc bosomba basauvetage bao batambolaka na ebale. Soki ozobanga, somba ata bidon na yo, ebikisaka. J'ai pas envie ya komonaka masuwa epanzani, bato nyonso bakei, mibale ezomela tous les jours, malgré bino boza pembeni nango, bokomisa ebale on dirait camarade na bino, mais ebale eza camarade na moto te. Ebisa jour période mosusu bayebisi nga tozokende Équateur. En bon, na Équateur, oui, nake na toke na libongo, toke na masuwa nini o eloko oyo, ah? Mabai oyo tobanda ti na Mbandaka na Équateur. Nabi jamais. Soki masuwa ebimi te, soki namoni bato te, en tout cas nakomata te. Ça fait que naboya. Babi ezalaka bien, etambolaka bien, nabi jamais. Maintenant okamba bino nde bosepelaka nango, wana eza mabaya, eza basanduku ya liwa, ememaka bato tout le temps. Tokóma mpe na Mbandaka na Kokolo, malgré makambo ezalaka na Kokolo. Ah, wana zando mpenza ya suka kuna, bakata misuni ere wana na bima, eza problème te, oyolia ndenge olingi kuna, chao kuna. Donc suka na makambo nde alors tokomi na Mbandaka, il faut tokende Mokoto. Babengi nga jour ya départ, tokende boye balinière, nabi jamais de la vie, nakotikala kotia makolo na balinière te. Yebani naboya babi. Masuwa mosusu eza te, nabi soki eza te navandaka na Mbandaka. Me naokamwa bino oyo tomata na baliniere oyo, olobi Nzambe ebatelanga, tokomata kaka tokende. Ese ozo comprendre? Okotika bana lokola lisano. Alors ti navandi na Mbandaka po tokende Mokoto, babi kaka babaliniere, nabi ti masuwa ekomonana. Par chance, un mois après, masuwa moko emonani. Nabi d'accord, na masuwa na komata, na baliniere jamais. Ti tokendeki Mokoto, tosali mosala, misala tata emonanaki ya kosakana te. Frères et sœurs, oyo komonaka bato nde biloko wana ekatanaka, epanzanaka mpe emwangani mpe bato nyonso bakeli osilo, c'est pas du tout bien. Yeba komibatela bo batambola na banzela wana, bozala prudent. On n'a pas besoin tomonaka ye bandimi mibale bakei, bazindi, bakei. Non, on n'a pas envie ke tomonaka bino koperdre bino, ezalaka pasi. Heureusement ke Nkolo mpe aprotegeaka bandimi d'une ou d'une autre manière. Vraiment, bolingo boza nango na liloba, Nkolo alingaka bino makasi, Nkolo asungaka bino makasi. Po lelo soki tolobi batémoignage ezala awa, ekozala batémoignage ya kapukaka, batémoignage ya minene ya tata ezalaka te, moke ou bien ebele, batémoignage moke bien ya minene. Bolemba te mpona kotémoigne misala ya akosalela bino lisusu koleka. On est encore dans la joie parce que tomonani mokolo lelo. Nde toanilaki mercredi, bamosusu balali te, babi prophète aye te, alingi biso te. Non, kotambola baembouteillage. Heureusement ke lelo Nkolo ayoki ndeko na bino. Ezalaka biloko mibale ya boya moi na poussière, parce que poussière, ata mwa ndambe ekoti, pongi ekolalama te. Rhume ekosala même na un mois. Ndenge mpe bolingo bokabela ngai yango lelo, bino mpe so bomoni ngai na ye, fo boyi yango ndire bokomaka te pembeni. Yoka, yokamela, mais boyebi te ke bozoya pembeni, bozoya en masse, bozotyanga na insécurité. Nzambe kaka moto abatelaka. Bolingi un jour nakende noki nalo tomonanaka nde tomonani boye, botambola tambola te, botelemisa poussière te. Même ntango nalingaka kobima, boyaka pembeni na mutuka, mais boyebi te ke pneu ekodéranger mpe lokolo. Nzambe kaka moto abatelaka, sinon moko mosusu tosoni ata bato na makolo. Bosalaka effort nde tomonana boye na mosika, mais ça suffit. Eza te kopusana pembeni, otondiseli nga poussière nde nkula kosepela. Non, Koyaka na yaka na maluku période mosusu na mais so nake lisusu attroupement, bakoya kotondela nga même na basali pembeni ka balingi totutana mito. Mieux vaut botikali nga mwa nzela na akende librement. Komona eza te mpo moto abika na ndeko na bino kaka po apusana pembeni, mais moto aza kuna na mosika, lobiko ya tata ekosalema. Donc kondima eza bobouge mingi te mpo noki te natondo na poussière. Eyaki mercredi, nabimi libanda, natali moi makasi boye, jamais, impossible. Mais lelo, quelle grâce! Banda ntongo na moi ebimi te. Vraiment, naye na kimia na ndenge tomonani boye. Gloire à Dieu. Kolo apambola libota maluku. Misala ya tata ezali na bino elo nde tozalaki na martyre nansi baloyembo nyonso eyembamaki. Misala tata na mboka ezomona mpela makasi ezalaki na ese, mopepe nyonso ezosila, ezosila te. Yebake babengi ndeko na bino même na États-Unis, bainvitation ke sopani tout le temps bazobenga. Sikoyo na banda mboka nini? Brésil epai na posa bavoyage ya mosika eza te. Omoni nayaka tour ya liboso na Maluku naye kopema, mosala elekaki trop pe ya son ame consultant alobi mosala ezolekela yo trop, tokende na Maluku, tokende obombama quelque part opema. Maluku yango wana nano nakomi ata Maluku te. Okomona paysage, mai kitoko, ebale etambola place wana, nabi bon tokende. Ngai na esengo ke naye kopema. Wuuuu tokomi awa, tokomi après libongo ya Ngafura. Lokola ezalaki na ndako, ah prophète oyo kobombama awa, pema nanu ata lelo. Tokomaka na porte boye, ame prophète. Oh. Awa pe lisusu, awuti wapi? Ye baso basi basali ame prophète. Kaka moto moko wana akokima kobenga mboka mobimba. Kopema na ye kopema ekomi yamba oyo, yamba oyo, yamba oyo. Natuni consultant, mais consultant personnel. Mais yo lobaki na ya kopema, mais awa botikali nga mitambo mpona yamba encore. Nakobanda wana Maluku dès ce jour là misala ya tata emonani, Maluku eyikani, tala lelo eboti libota monene. Un jour okolemba, soki nzala eye otiki liloba, ata mbongo eza te, obotamaki na mbongo na poche te, obotamaka maboko. Vraiment Nkolo asalela bino. Frères et sœurs, liloba eza malamu. Liloba oyo azomona te, ah, très dangereux. Oyo azoyoka te, oyo balobaki eglise na bino wana, bakende kotuna ye kuna. Amen, bandeko na Kristo. Merci beaucoup na détermination. Merci beaucoup na attachement boza nango mpona liloba. Boyokisaka Satan soni ndeko na. Donc ndenge bokumisa Nkolo, Satan akweyaka na kiti na ye wa do abalukaka makalikali. Donc bana liloba bazokweyisa Satan. Bon, tata azalaka toujours na plaisir na mokolo na mokolo. Boyika mpiko, Nkolo akotika bino ata maladi, azalaka na assurance ke Nkolo akosala non. Misala bino kutu boza beni po ba societe ya minene ebandi kotongama awa. Ba chinois mpe bakandi koya kotonga huit industrie encore. Donc biso boza beni, etikala moke misala emonana. Faute na biso moko ba jeunesse congolais topanzaki ba societe nyonso na ba usine topanza, croyant que so omemi ebende ya usine okomi riche, na ndenge batombola na bibende yango bakomona yango na ndako bavandisa yango. Oyo ebende takenda kopiye bavandela yango alikola ebonga, ye akanisa azwi yango mpo ebotela ye mbongo. Sika topiyaka basosiete te, ata problème ekomi na mboka. Omoni bakado bazwi ntango ozoya na Maluku, bausine ezalaki te, tala kitoko ya bausine basali. Ah, président aza bien, aza mabe, aza bien mpo bausine ebanda ozonga un jour bajeune misala ezomonana te, ata ozwi nani te, ezala na espoir parce que ekoya encore ebele. Amen libota. Ezomona un jour na Maluku banzela mpe ya goudron ekotandama ebele. Maluku ekomi okenda signe ya développement na ba immeuble makasi. Nkolo asalela bino, asunga moko na moko, abatela moko na moko, apambola bino koleka. Nguya ya Yawe esalela moto nyonso. Nkolo asalela bino. Possibilité emonana, misala ya tata ekokisama. Un jour toya koinaugure œuvre oyo nyonso bozosala. Merci beaucoup na courage bozango na détermination. Après plus tard lama batondi to banosombaka bisika nyonso parce que kozalaka awa kanda eza ya liloba. Bosombi deuxième Inkele esombama mas 1 donc bisika nyonso sengeli eglise eloba ezala ya na propriété nyonso na yango. Malembe malembe tokokomisa kaka. Nkolo apambola bino. Tosenga epai na tata Nzambe na bomoi, tata mosasa lola mpe na se. Matondi mpe lokumu mpe nkembo mboka na bule. Na bolingo no mpe na boboto no, Yawe Nzambe na bomoi, siko mimonisa mpona kotambwisa bapona mino, mpesa kimia. Tika ete nguya ya likolo ezalaka ata moko na moko, etambwisa bango, ebatela bango, epesa esengo na kati na mabota na yo, Yawe Nzambe na bomoi. Bima na kolonga mpo na kolongisa bapona oyo, mpo na koyokisa libota esengo na kobikisa boboto eyika na kati ya libota. Mpo na elongi no, Tata, etana liboso ya moko na moko. Na tete nkembo na likolo ezala kati na bango. Limbisa biso, Tata, toabata masumu. Tata, so otali mabungo ya kotelema ali nani? Ozali bule, bulisa libota na bongebene. Tika ete kimia ezala kati na baponami na yo, batambola na kimia na yo ya likolo, bolingo Tata, Mwana, Molimo Santu, ika na likolo, ika na mpe kati na bango. Baye nyonso bayokisama soni, nde boboto no ezala kati na moko na moko. Yawe Nzambe Tata, ozali Nzambe na boboto, Nzambe na mawa, mpe boboto no ekoumelaka seko. Kimia ezala kati ya baponami no, nguya mosantu esala mokano. Yawe Nzambe na bomoi, ekokisama na kati na libota, na nkombo na Yesu Kristo na Nazareth, na nguya Molimo Santu, libela libela kino bomo na seko. Amen. Boboto na nkombo na Yesu Kristo na Nazareth. Eza teke so olongoti mabele esika na niati nde obiki te, ka nde tozomonana boye, kola kosalela moto nyonso. Amen. Bakomi bien na makomi, miso na yo eza lokola epeleli na mo. Eza te oya kolokota mabele obika, non. Kondima na bolingo na bino, Nkolo akosala. Merci beaucoup, libota Maluku.